Agence nationale pour l'emploi. Assistant sociale. Allô, artiste photo équipé. Allô, pour les moukeni, il est en réunion. C'est mi moto comme une déco canissa. Aïe, non, salissa, va faire singa, il est mon cogo. Ok, les okanés, ma cocotte. Papa Moka signa ka contrat et na liwa. Oué la kaka ye jamais kouya nanda kounaye. Moi la libose a mi balé a mi sa termine a ke. Papa na simbi moto a pandipi la ma belle lio. Oh liwa, boni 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 bo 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 boni nanga ye. O la kaka ngaye o kouya nanda kounanga jamais. Et la kina ma belle n'est qu'au séca.
ikatana kina mabele waneza ya yemeye mokolo akotinda nga kuzua yo nakula kate mokolo tembula te lila kate papa na simbi boto akomande kolela akomande kosambela ye bibibili ya loko na poche na ye yango wana na mokili baninga iboke ya moninga basome na kango kwanga te baloba baloba bankoko baloba natamwa mpasi bayebaka baninga ye lelo yo nalobi nayebi mpe na nzembo mototamwa mpasi atikalaka se moko baninga na ntango akala bayaka koloba bayebaka baninga na ntango apasi esokei na mama ye moto na ngaliema okomona bao nyonso bayaka kosalisa atikalaka kaka ye moko na mboti hôpital na mosu na cousin moko na mwa ndeko moko mosusu alors bao nyonso yo asalisaka akomona bango sute yango biso tolobi lelo moto na ntango apasi nde atikalaka ye moko eza sute ozelaka ono o juse kakenza ayaki te o colonel sora ayaki te o ndeko na ngai koto tieri lomuntu o bosco samasame elingi koloba ke na nyonso toali kozwa lelo tobombaka moke moke po experience to baku ya la vie ya baninga ekoka kopesa biso mwa leson ezali kaka te po lelo ozozwa dans 10 ans lemo zokozwa subongo te alobombaka bao nyonso ozosalisa lelo ezala bamembre ya famille o niese o cousine o grand frère ntango mosusu kotoba koya te po binemi ya liboso ya vie ya moto eza nde bamembre ya famille yango wana avant otonga baninga o totangaki na ye o juse kutu aza colonel ayaki te mpe na nyonso ozalaka kozwa yo bombaka te obombaka te ata ndaku na kinkole osombaka te juse kake juse yebisa bamata moke eske na mokili soko ozwi juse mais bombaka soki te okoma kotanga nkombo ya baninga babindaku na kinkole eza mwinshe bakombema ba200 euro wana ezalaki bongo juse kakenza oyo todevelopaka na ye mwa ebele elingi koloba ke soki ozwi moke obongi moke kotanga nkombo ya baninga no botangaka na bango te mpo na chaque classe tozalaka 24 23 élève après tokomi 24 étudiant na nyonso wana yo bano otangaka komba baninga o bazwi yo nzambe apesaka yo te yo yebaka nokobomba te basi na ngiringiri basi na kinkole basi boye na boye obota bana lokola me nalobi ya ntango okoma mokolo boye bakomi koluka nana kati ya yo balabala batuni yango abotaka te zoka bombaka te alors na yango oaza na mateo ya koyoka Oh, yeah.
Jusé, Kakenda. Kake, bah. Colonel. Général Didier Doumba, est-ce que ça va? Ayolo, est-ce que ça va? Sancho. Sobita ko eke yezo papa teli zuzu, meko kanga yaya.
Je vois comme un
pona bokola ya ngande libota ye simali wana ngana boyi base kapana ye na leli ye afo bokolo na kokufa ye soy afo ye afo na London eske dokuta na bongo na Waterloo yaka bosua mana Waterloo alobe kufa da ye kusalo musu ya sika. Thank you.
bana basi yo mete la sauce bene mo ka siko yo moko mo ka sala so mo nimero c'est pas vatu vatu Nega sala ya tumba wuku sala, we minda di korete kowe hanwashi. Paka we kimwa tokova kokimwela o, dukule na yoyo chokwe tanololo anjaka mawi wako. Ndaoko ikuto tana la wundu, ala kaka he falangamba yuko kahe lanjaone. Hende hende kwa kena do, wakote wakote me watukutana kado, go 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 go. La tukunjaka falango famiye mbatunga kadoka, anjaka mawe wako. La tukunjaka falango famiye mbatunga kadoka, anjaka mawe wako. Mama ho, asilanja uye fulale, adi asilanja.
ouye fulani egene gabona gambo moko saleni ade gambo peta ade kando dokali ega ha soga moko dakeni ade ga hanyo gambo moko dakeni e asilanja ouye fulale ma